Experience na biso makambu mingi ya kujokisa biso ejali kasi mpambe ajali ya soko solo isika ya kunibomba Kangana, biso na Nzambe, biso na Yesu Kristo, bongo nde bomoi na biso ekotambola malamu. Tobondela. Nzambe tata, tozali na mokili ya mabe. Satana ajali ntango nyonso kobenda biso mpona kokweisa biso mpe kobebisa biso. Kasi yo mpe opesi mokanda na yo Bible. Mpe yo moko. Ojali koyoka mabonde na baoyo bajali kolela epai na yo. Na nzela yango nde tokoki kolonga Satan.